na pamboli libota na nzambe na poko na lelo oyo nyonso bakozwa libaku ya kolanda video oyo nzambe apambola bino apambola mabota na bino apambola baye nyonso oyo bakolanda video oyo na pamboli lisusu nzambe mpona kopesa ngai opportunité ya koya susu liboso na bino na nzela ya video oyo mpona kosolola politique à la lumière de la Bible. Eloko tokolobela na poko ya lelo ezali kaka likambo ya verrouillage ya poste ya président to ya poste oyo ya moto azali kodirige peuple to azali kodirige mboka. Likambo oyo ya verrouillage ezali ebandi na République démocratique du Congo te. Likambo oyo ya verrouillage ebanda wuta na tango na kala nzambe apesaki mobeko oyo na banda ya Israël. Na yango à la lumière de la Bible nete lobaka tokozwa mokanda na Deutéronome chapitre 17 verset 14 à 15. Bible ezoloba na biso boye. Bolimbisa ngai. Lorsque tu seras entré dans le pays que l'Éternel, ton Dieu, te donne, lorsque tu les posséderas, tu y auras établi ta demeure et que tu diras, je veux mettre un roi sur moi, comme toutes les nations qui m'entourent. Verset 15, tu mettras sur toi un roi que choisira l'Éternel, ton Dieu. Tu prendras un roi du milieu de tes frères. Tu ne pourras pas te donner un étranger qui ne soit pas ton frère. Amen. Towoti kotanga liloba oyo wana nzambe azoloba na bana Israël boye bana Israël bazalaki na nzela bazali kokende na terre promise bazalaki na nzela bazalaki na mboka te nzambe ayebisi bango ke tangu bokokoma po ete nzambe azali nzambe oyo ayebaka makambo avant kutu makambo yango esalema. Tozali komona tangu bana Israël bakomaki na terre promise bakutaki peuple kuna na terre promise moto akosa bino te bana na nzambe terre promise ezalaka vide te terre promise ezalaka na bato na kati bato bazalaki kovanda na terre promise bato bazalaka kuna so totali bazalaki na 7 peuple bazalaki koto baphérésiens baétiens bacananéens bazalaki 7 peuple mo bavandaki kuna kasi tangu bango bakomi nzambe se ayebisaki bango avant bi tangu bokokoma tangu bokokota na mboka oyo nga na laki bino na promesse oyo nga na pesi bino bozwa bokomona na kati ya bamboka wana bato mosusu baza na bakonzi na bango bino beta mosusu bokozwa mpe posa bozala na mokonzi bokolinga boluka mokonzi me ngai nzambe napesi bino mobeko ete tango bokoluka mokonzi ngai nde nzambe nakoponela bino mokonzi kasi mokonzi yango akowuta kaka parmi bafrère na bino nzambe a insisté alobi bozwa mopaya te. Bien aimé, pourquoi nzambe azali koloba na bana Israël bazwa mopaya te? Bapaya bazaka na makambo na ndenge na ndenge. Tokomona na désert tango bana Israël bazali ko bakota na mboka na bango la kato na terre promise tokomona ete na nzela tango nzambe abengi Moïse akende na ngomba kokezwa les 10 commandements bato balandaki bana Israël bautaki na Égypte elongo na bango bayaki kobima na bango bakomi balobi na bana Israël ete Moïse ndenga akei na ye akei kokufa yo salela biso ekeko veau salela biso veau d'or et Aaron akamataki asalaki veau d'or mpe bakomaki kobine na ye bakomaki kosambela veau d'or wana bapaya bakoki komemela bino makambo mosusu ya mabe oyo ekobima na kati na mboka na bino bapaya bakoki komemela bino makambo oyo ekobebisa bino mpo mopaya akoki koyela likambo malamu epai na yo te
mopaya akoya na mboka na yo mpo na intérêt na ye, mopaya akoya na mboka na yo mpo s'enrichir, mopaya akoya na mboka na yo mpo akoma na bomengo ebele mais mpo adétruire yo. Nzambe na prescience na ye, nzambe na bonzambe na ye ayebaki makambo oyo, nde yango alobaki na bana na Israel ete tango bokokoma na mboka oyo nga napesi bino, na mboka oyo nga nalaki bino, wana bokoluka mokonzi, mokonzi oyo bokozwa fa ozala kaka ya bino mpo ete bapaya bakobebisela bino makambo ebele. Na nzela kouta na bango na nini, Corée asalaki révolte na ye, osalela biso fodor, salela biso fodor mpo Moïse akufi na ye. Nzoka Moïse akufaki te, Moïse azali kosola na Nzambe mpo azwa les 10 commandements. Déjà na nzela mopaya abandaki déjà komanipule bana ya Israël na nzela. Et soki akomi sikoyo na poste ya likolo akomanipule bino ndenge nini, aza na tina na bino te, mopaya aza na tina na bino te, mopaya aza na posa a s'enrichir, mopaya aza na posa bolimbisanga bana Nzambe, mopaya aza na posa ya kozala na bomengo na ye, azali kotala libumu na ye, bino peuple akotala bino te. Tozali komona bana Nzambe tango bana Israel bazali kobima na Israel na Egypte, bato ebele balandaki bango, ba peuple ebele balandaki bango oyo bazalaki ya bango te. Na nzela yango bazalaki koya, biso pe peuple congolais tovandi 18 ans, soki pe na koloba so 21 ans na direction ya bapaya, bazali kodirige biso na bapaya. Tozalaki na nzela, tozali koya, et impunité ezalaki makasi. Wana mboka wana oyo tozalaki na yango ezalaki mboka ya impunité. Mais Nzambe azali koloba na biso lelo tango tokokota na mboka oyo ya état de droit. Pour que le peuple congolais azali kokota na mboka ya état de droit, azali kolongwa na mboka oyo impunité ezalaki, na mboka oyo bakamaka mwanko ezalaki, na mboka oyo kimoyibi ezalaki, na mboka oyo makambo ya mabe ezalaki, tiwele ezalaki. Okoloba kaka likambo moko bakangi yo babomi yo bungi, okoloba eloko moko basali yo mabe, okosala likambo moko boye te kutu ezalaka mabe te, bakangi yo baniokoli yo. Nzambe abitango bokolongwa na nzela wana na mboka wana, ete bokota na mboka oyo ya état de droit, oyo mutu nyonso azali na droit na ye, mutu nyonso bazali ko respecter ye pona ko vivre ndenge ezaleli. Na mboka wana, na temps wana, botia mopaya te. Botia mopaya te. Yango teli komona tango mboka ezwi mokonzi oyo azali ya biso frère na biso, tozali komona frère na biso mususu Chani nde aye kobimisa loi oyo alobi to verrouiller poste oyo ya kibokonzi na ba poste clé oyo babengi ba ministère régalien. Bien aimé, na tango akala Nzambe boya kotanga ba ministère régalien parce que ba ministère ezaki incarné kaka na roi ye moko. Ce qui kotanga ba version so elandi ba Bible na biso, okomona mutongo akomamasse ba richesse na ye pona ye, akobala basi ebele pe akotinda batu bazonga lisusu na Egypte. Bien aimé, soki totie mopaya kati na mboka na biso tokozonga lisusu na Egypte. Yango pona ko éviter kozonga lisusu na Egypte, Nzambe alobi na biso na yebisaki bino na nzela wana bozonga lisusu te. Po moto na kotinda bino bozonga na Egypte. Or Nzambe apekisaki ke lokola si bobimi bozonga lisusu na nzela wana te. Yango bien aimé dans le Seigneur, à la lumière de la Bible, to soutenir verrouillage oyo. To soutenir verrouillage oyo, ba loi oyo ya verrouillage ya poste clé. Il y a poste ya direction ya peuple ya République démocratique du Congo. To soutenir loi oyo et le kana parlement afin que bana na Congo bazwa sourire, bazwa tandeko na bango likolo na bango pona ko diriger bango na mboka na bango. Bien aimé, koza na mopa na motu ya mboka ezali très dangereux. Nzambe ayebaki depuis le temps na kati ya désert azoyebisa bango fa bakoma na mboka na bango. Nzambe se averrouillaki
averrouillaki poste wana abi roi botia étranger te soki botie étranger bokoniokwama soki botie étranger akoboma bino soki botie étranger akoniokola bino akofutisa bino bempo oyo kutu bokana te bofuta bambongo nyonso bana kozwa ekoma ya ye bamakanisi nyonso bana kosala ekozala kaka mpona intere na ye akotala intere na bino te mpe akotala intere esika awutaki soki ozwi égyptien akodirige bino na mboka na bino kasi motema na ye ekozala kaka na Egypte. Nakopesa bino exemple moko oyo elekaki na mboka na biso Congo. Imaginez-vous moto oyo azosala na administration azali mokonzi asimbi makambo etali mosolo na kati ya mboka na biso moto yango akufi biso toyebi ke azali congolais. À notre grande surprise moto abaki kokunde na Rwanda. Imaginez-vous moto botie mopaya na présidence ya république na biso moto ngo akufi botala moto ngo akufi bakekunde na mboka mopaya nde boye comprendre que moto ngo azalaki ne ya biso te yango nzambe alobaki na bana Israël ntango bozali kokoma botia mopaya likolo na bino te yango nazali kointerpele peuple congolais nyonso na minute oyo na temps oyo bofungola matoi bofungola mayele parce que Bible ezoba na biso ete peuple nanga azali kokufa parce que connaissance ezali te bazali kokosa bino bapaya bazali koya na bamwa bamiete kokosa bino et pourtant miete wana azopesa yo azwaki yango kaka pai na yo mbongo ayibi yo apesi yo lisusu yo moko alors yo siko komi kobinelaka ye yo siko komi kokumbisa ye lokola azali kosala yo makambo malamu bien aimé mopaya kotikalaka jamais kosala biso makambo malamu tozali komona makambo ezali koleka ebele na Congo c'est parce que tozali na bapaya okotala na armée na biso bagénéraux ebele bazalaki wana bazalaki bapaya bokoganye bitumba ndenge nini po soki bosali plan kaka général moko kati na bango akoyebisa banguna ke non tokoyala yo na côté gauche ale banguna bakimi na côté droite ntango bino boke na côté gauche bokuti mutu te bokosala ete tokoya na bahélicoptère abino boka na hélicoptère bobima na territoire congolais bokota na Rwanda de façon ke bombarder na Rwanda te po bamona ka baattaquer mboka mosusu. Donc bapaya tema bazalaki na kati na biso na moto ya direction ya pays na biso yango peuple congolais azali ko souffrir boy mais nzambe na mawana na bolingo na ye atie kati na bana na ye na mboka wana que batu ba kota ba tos ba changer loi wana ba bongisa loi wana ba verrouiller o ezali ba poste clé ba poste ministère eza clé ba commandement ya armée ezala toujours na mwana mboka wana elonga ya peuple congolais ekozala palpable aussi longtemps mwana mboka kozala likolo na biso te peuple congolais na koyebisa yo tokolela kaka tobanda kolela kaka parce que mopaya akosala pona intérêt na ye pe na intérêt ya mboka oyo esika autaki. Bien aimé dans le Seigneur, on peut s'abonner exemple mosusu. Mon paya kati na mboka na biso. Avant na mboka na biso azali ko baye eza mwana mboka. Mais et comme na tango moko mon paya lobi était mboka na biso azali na nyongo na ye. Akei siko na mboka mon paya akomi kuna batu wana bakangi biloko ya mboka na biso moto yango akomi koloba ete azali moto ya mboka wana. Et après mboka na biso efuti mutu wana mbongo elelo moto ngo ka ye moto azali kozonga lisusu kati na mboka alingi azwa moto ya mboka ale biso pe ba peuple congolais tozali kobine na ye moyena mbongo ayibi epai na biso. Mon peuple périt faute de connaissance. Bozangi boyebi yango ezali kosala ete peuple congolais a banda konyokwama. Kozanga koyeba ya liboso esengeli moto ayeba nzambe. Ya mibale moto amiyeba ye moko soki azali nani. Soki omiyebi te soki ozali nani. Bien aimé
okoyeba ko réussir na bomoi na yo te. Il faut yeba ngana za nani. Ngana ko ngana za congolais. Congolais sengela za ndenge nini. Makamune zo le karamboka na nga Congo. Nini nga sengela sala pona bima na situation oyo. Mais peuple congolais azali ko réfléchir na situation azali ko lekate. Peuple congolais azali ko bina na kaka bato ba yiba ye o bazali ko pese ba miette. Nzambe ye moko mutu averuya direction ya peuple na kati na Bible. Pe ezali na ba chapitre ba prophète te ezali na Pentateuque na 5 livres à Moïse auto benga communément na langage théologique la loi. Ezali na la loi na Pentateuque, c'est-à-dire makambo ezali mobeko o nzamba pesaki na peuple oyo bazana kati ya mboka na bango. Azali koloba yango na peuple Israël la tango wana lelo nzamba zoloba na peuple congolais. Peuple congolais fungola misu. Peuple congolais fungola misu. Mopaya telemi liboso na yo. Alingi asakapare na bomengo na yo. Alingi asakapare na oyo nzamba pesa yo. Mais nzamba azali koyebiso na poko na lelo. Ete kotikela mopaya tan wana te. Kopona ye te. Parce que soko poni ye yende mutu akonyokola yo lisusu. Okozonga lisusu na Egypte siko utaki. Mais nzamba yebisaki yo. Tanga zebiso ke soko koti kozonga lisusu na nzela wana te. Zouamaye le peuple congolais. Lamuka peuple congolais. Lamuka kotikela bapaya tante. Kotikela bango tante parce que musala bazali kosala po banyokola yo. Maniganso bazali kosala po banyokola yo. Tuzali kolanda na information par-ci par-là. Bazali kokende koluka même ba lobbying na ba pays étranger, na ba pays o eza ya makasi o biso do benga ba décideur. Mais nzambe loko azana mopanzi ya bana ya Congo, nzamba azali ko confondre bango. Nzamba azali ko confondre bango. Yo nzamba azali ko confondre ba paya na esika na yo, yo esengelo zola mayele otala o soutenir mwana mboka oyo nzambe atie liboso na yo. Parce que bomengo na yo ezo dépendre na mokonzi oyo nzambe atie liboso na yo. Bien aimé, makambo koloba ezali ebele toboyi kotanga bakombo bato kasi nzambe alobi na poko na lelo tangu bosi bokomi na mboka na bino touti na nzela pendant 18 ans et na nzela wana nzambe azobisa biso tangu bokokoma lelo tokomi me tolingi totia sikoyo na kati ya mboka na biso mopaya adirige biso et tozali mpe kobetela mopaya yango maboko oh nzambe azwa lokumu bato oyo baza kosoutenir mpe mopaya yango bazali kosala derrière bango moko na maloba na bango koloba ete ye kutu aza me mopaya mama na ye kutu aza mopaya mpo tata na ye moko aloba ye kutu aza mopaya bapaya mosusu baya badirige biso pendant 18 ans mama na ye kutu toyebi te tata na ye kutu toyebi te ye na libota na ye bazalaka na misato azalaka na tata mwasi te azalaka na mama leki te azalaka na noko te mpe na famille na bango mutu akufaka te pendant 18 ans baza makasi nzambe apesa bango mpe na nzete ya bomoi balia totikala komona te bazwa matanga pendant 18 ans me bafandi na mboka na biso bazalaka na misato mpe bakondi biso bato misato bakondi 80 millions de personnes. Pour la nini, c'est parce que biso moko nde totu bopaya totie na likolo na biso a diriger biso. Toniokwami mpo na biso moko. Lelo nzambe azali koloba na biso tominiokola lisusu te. Apesi biso mwana oyo aza ya mboka, makila ya mboka, ressortissant mboka. Toyebi tata na ye, toyebi mama na ye, toyebi ndaku na bango. Tolingi lisusu nini peuple congolais nzamba kite ya kolobela biso nzamba kite ya lobela biso peuple congolais fungola miso peuple congolais zala mayele peuple congolais fungola miso tant otokomeza tant moko très grave très grave parce que ceux qui tosali erreur
tokozonga lisusu na Égypte. Et soki tozongi lisusu na Égypte, ezalaka 400 ans. Peut-être cette fois-ci comme à 4000 ans. Tozalaki na Égypte, ezalaki 18 ans. Sikoyo otambwisi comme à 180 ans. Et na 180 ans, on a tokolela. Soki na 18 ans, ba détruire mboka. Bon, on a 180 ans, ba ça na nini na mboka wana. Bien aimé, c'est le moment. Éveil patriotique et ya na kati na bomoi na bino. Nzambe atie maloba oyo, atindi maloba oyo kati na peuple congolais. Peuple congolais a changé. Peuple congolais a changé mentalité na ye. Peuple congolais a renouvelé intelligence. Le renouvellement de l'intelligence oyo apôtre Paul azoba na Romains chapitre 12 verset 1 et 2. Alors frères, je vous exhorte tous au nom du Seigneur à donner vos corps comme des sacrifices. Mais la version a parlé sur le changement de l'intelligence. Changer intelligence na yo, renouveler intelligence na yo. Intelligence ya kalozala ki na ngonde konanga longola yango. Jalelo zaki na likolo ya mbongo, longola yango. Tala nzambe oyo azali koloba na yo, landa bapa ya nzambe. Pesa makasi na mwana ya mboka. Po nzambe alobi nde na kati na mboka fo mwana ya mboka ye moko a dirige mboka. Mopaya bo pesa ye lisusu esika te parce que mopaya akonyokola bino. Na pamboli nzambe lisusu na poko ya lelo po na mateya oyo nzambe azwa lokumu, nzambe azwa masanjoli ete peuple congolais oyo nyonso akoyoka mateya oyo apambolama. Peuple congolais nyonso akoyoka mateya oyo nzambe akutana na ye, a instruire ye, a lakisa ye ete le renouvellement de l'intelligence est très très important na bomoi ya bato. Nakopesa mbote na ngai na papa Kuzandu wa Mutoko Désiré, mon capitaine ya yo yango. Nakopesa mbote na grande sœur na ngai ya mi fille Dokota oyo yango grande sœur. Na pesi mbote na Kul Kiyuka wana famille na libota mobimba nzambe apambola bino. Na pesi mbote na baye nyonso o bayebi ngai. Na libota nyonso ya bana nzambe o bazali na Afrique, o bazali na poto, o bazali bisika nyonso. Nzambe apambola bino, nzambe abatela bino, butu malamu, kembo, lokumu, ezonga na mboka na nkolo, na kombo na Yesu, o azan nkolo pe mobikisi na biso. Amen.